tozala na esengo ba papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotia kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epai na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboka banani bino ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo ekomwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka mpe balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisango.